Et moi, la chef, au cœur pour ça. Ok. Dans le bas, c'est pas là. D'accord. Merci. Bonjour, aussi sous Kolo. Ok. Zembo bandeko bauti koyemba eza koswete bino boye bolamu na mabele na biso ya wageni. Isika boutaki na ba province na biso ya Congo to na capitale kokoma awa eza nzambe moto akambaki bino. Tika pe nzambe wana azongisa bino na kimia isabo za kosala etombwama ekende liboso. Loba ya suka ezaka ya koloba boye ndako yambaka mopaya yango nde pambola maka. Soki toyambi mopaya na mabele na biso ya wagenya to mekata kotinda mwa liloba o chef atika ki soki toyambi mopaya na milulu wana mopaya oyo akozala na contribution meme ya 5 kesi ya secret to 4 ekozala pe lipamboli na moto oyo akotia contribution nde yango moni tango ba pêcheur bayembi ifale bakombo na bino etia manakati po tango loboko na bino lisungi na bino bokotia na milulu wana ekozala pe benediction na misala na bino nde soki bozonga na kimia misala boza kosala ekende liboso biloko pe boza kotambola nango pona kozonga eza biloko ebungisami na maboko ya bato neti bapepo muto akomisaka pe nini mobembo na destination ezalaka nzambe tika pe nzambe wana akamba bino bokoma na destination na kimia bobosana pe peuple wagenya na kati ya mabondeli te boti ya biso na libondeli soki bozonga na kimia nga na bengami na kombo ya Beaka Ifila na bengami na kombo ya Beaka Ifila naza mwana chef de village ya wagenya si bozonga malamu Zambia pambola pe misala na bino. Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. En tout cas maloba na bino etuti biso makasi Zamba pambola bino mingi na ndenge boza ko garder toujours authenticité. Surtout ça. Oyezo frapenga ezali authenticité. La pêche artisanale, est très importante. En tout cas, merci mingi. Nenge biso toye awa, nzambe pa kotika binote. Apambola bino mingi. Moi c'est moi la muke. To si c'est moi image yo comme ça. To mona na yo si. Ok. Alors, mesdames et messieurs, nous nous retrouvons ici à la chute de Wagenya. Wagenya est lié à la Kisanine, peuple visiteur. Alors, tout na Kisangani, il faut comprendre que nos Wagenya, azaki peuple moko, un peu, nous pouvons dire, nomade. Mais, baye ko s'installer à Warnamboka, ya Kisangani, parce qu'à partir ya chute oyo, les ako Kabula, tout na fleuve moko, mais ako Kabula, fleuve Congo, na Lualaba, parce que de l'autre côté, ils allaient rivière Lualaba, mais il y a un fleuve moko. Mais côté yope, na Seboé, des fleuves Congo. Alors vous comprenez un peu, et il y a un mystère, mususu, pour nous comprendre, il faut okutanana, na peuple autochtone. Kolombo kawana nde ba ko expliquer yo lisolo. En tout cas lisolo eza munene awa. Na zaina guide na biso awa racheté, aza vraiment racheté quoi. Yé muto a guidé biso, a expliqué biso comment ils se sont installés na quartier oyo, na partie ya mabele oyo. O bozo mona shit munena, na zo mona mystère ya nzamba wa mo. Alors na yangonde toza kobosa na te parce que tozali toye pona milulu pe ya papa racheté na niwe tabernacle et sikani ni tokoza la partie ya le 2
avril jusqu'au 6 avril milulu ekozala minene wana na église Niwe Tabernacle assemble na bana nyonso ya Kisangani tokozala wana. Alors kobosa na te 2 jours ya campagne d'évangélisation ezali bongo le 4 na le 5 tokozala bongo na terrain SGA donc place wana nde tokozala wana ensemble pona kosangisa un grand monde parce que ba réunion eko banda kosuka au moins na ba 12 heures. Alors campagne d'évangélisation ezo banda partir ya 14h 15h to bandi wana ti na X temps pona ko évangéliser liloba na nkolo ya Kolo Yesu Kristo. En tout cas nzamba pambola bino nyonso bisika bozwami bomoni awa toza na découverte ya bassin du Congo et nous nous retrouvons à Kisangani plus précisément na mabele o ya Wagenya chute ya Wagenya o boyo kaka chute oyo batiango symbole na mbongo nini réseau moko ya communication et ça la peu publicité nango awa boyebi réseau wana mais tokotanga yango te to lobi kaka pona kopesa ba référence pour bato ba comprendre makambo toza ko sala awa pona ko faire découvrir bino le grand Congo. En tout cas nzamba pambola bino mingi, nous continuons toujours avec Jésus, nous allons réussir. Shalom. Shalom. Merci beaucoup.